ya bomboy, buku ya bonyaye, emayele, ekokoli sabu ya biwa biso. Bibia, buku ya bomboy, buku ya bonyaye, emayele, ekokoli sabu ya biwa biso. Maloba ma buku ya mobeko, malowa o monoko mayote, manyola mango butu moi. Yo sale la yango mama mama kotanga Bana banzambe mbote na bino bansor to sangani lisusu lelo okombo ya tata pe ya mwana pe limo santu to bondela e nzambe tata mwana wa yo Yesu Kristo alakisi biso te sika bato basangani okombo ya ye azali wana tindela biso limo santu afungola mayele maboyambi mangai na bayebanso bakolanda en direct na bayebanso bakolanda sima pote liloba liyeli bota mbumu mitame ya biso tokoma bato basika tobondeli bongo po ya Kristo mokonzi wa biso o bileko biso seko amen bandeko lelo tozwi lususu libaku ya komanyola liloba ya nzambe liloba liye lisengeli kobondo mitema ya biso bongo lelo tokotanga na Luc chapitre 16 verset 19 kino 31 kuna bakoyebisa biso boye
Il y avait un homme riche qui s'habillait de beaux tissus et pour qui chaque jour était fête. Un pauvre nommé Lazare était couché couvert de plaies près de sa porte. Lazare aurait été heureux de se nourrir des restes de la table du riche, mais c'était le chien qui léchait ses plaies. Le pauvre mourir fut emporté par les messagers des dieux vers Abraham. Le riche mourit lui aussi. On l'enterra. Mais dans les mondes où vivent les morts, il souffre terriblement. Levant les yeux, il voit de très loin Abraham et Lazare. Alors il pousse un cri. Père Abraham, aie pitié de moi. Pour rafraîchir ma langue, envoie Lazare me porter des gouttes d'eau sur les bouts de ses doigts, car je souffre trop dans ces flammes. Abraham répond, mon fils, rappelle-toi, tu as reçu ta part de bonheur pendant ta vie. Lazare, lui, sa part des maux pendant la sienne. Maintenant, il est heureux ici, et toi tu souffres là. De plus, entre vous et nous, un fossé a été creusé. Ceux qui voudraient passer de ce monde vers nous ne le peuvent pas, et de ton monde vers nous, on ne traverse pas non plus. Le riche reprend, Père Abraham, je te prie d'envoyer Lazare dans la maison de mon père. J'ai 5 frères. Il faut leur dire la vérité pour qu'ils ne viennent pas eux aussi dans ces lieux de souffrance. Ils ont Moïse et les prophètes qui les écoutent. Le riche reprend, non, Père Abraham, ils ne changeront leur cœur que si quelqu'un de chez les morts vient les trouver. Abraham dit, s'ils n'écoutent ni Moïse ni les prophètes, même si quelqu'un ressuscite, ils ne les croiront pas. Bandeko, lelo likambo monene lisolo kitoko oyo tozali koyoka. Ndenge nini tokoki kozala indifférent na parole de Dieu soko toyebite mokili ezali ya ye, soko toyebite tosengeli komene vie na biso en fonction ya ye. Tala lisolo ya bato babale. Moto ya liboso moto ya mbongo azalaki na mbongo mingi. Pona ye basusu bazali pamba. Ako invite, ako salisa ba fete mbala na mbala. Ndenge biso pe ato meseni ko salisa ba fete misusu. Oko benga baninga, oko benga famille. Bato ya libanda peut-être etali yote. Oko benga famille, oyo wana azalaki na mbongo mingi, azalaki ko fete mbala na mbala. To constate eloko moko, ye mbongo ebele. Oyo azalaki na libanda mobola wana kombo na ye Lazare. Lazare azalaki na eloko te mobola, azalaki meme na bapota na nzoto toko oki meme kolobaki azalaki na ulcer. Azalaki na bapota ebele ebele. Liye akokaki kotia motema ata biloko oyo elokola mokonzi yango moto ya mbongo akabaka te, ata oyo ezali kokwea na se ya mesanga na lokota na ngai, baya kobwakela ngai ata na lia lokola na kokota na lopango wana te. Ya liboso to constate nini? C'est comme si riche aza na ntina kutu ya koyeba kombo ya Lazare te. Aza kutu na temps ya kotelema te pona kobenga Lazare pona kosola na ye. Aza kutu na posa te ya koyeba bato oyo bakelela bato bazali na eloko te.
pona ye famille na ye na bato ya mbongo lokola ye bato bazale ba valeur bana banzambe nous devons faire attention pour motonion soit la valeur na misu ya nzambe différence monene wana moto ya riche azali komi sentir ye kaka mokili ezali ya ye nyonso ezali ya ye bokeseni ya ye na Lazare. Lazare kokele la pe akele la musufra azali pe na eloko te. Awa difference monene yango wana. Tomoni te Lazare toyebi kombo na ye. Me moto ya mbongo toyebi kombo na ye te. Pona nini point d'interrogation toko découvrir yango après. Différence monene yango wana. Eloko nini salite basangana bakoma au même pied d'égalité liwa. Lazare akufi moto ya mbongo pe akufi. Kasi botala esika bokeseni différence ango yango na baloba na ba expression na biso les premiers seront les derniers. Oyo azalaki moto ya valeur, azalaki komi mona ye na ye moto ya bambongo, oyo mosusu aza mobola il n'a rien, akoki même ko se permettre te aide ya kende ko penser ba pota na ye, mais mbuwa nde azalaki ko lembola pota oyo komaki il sert ndindo boy. Valeur échangée na sima ya liwa moto ya mbongo bakundi ye. Kasi bomona esika bayebisaka biso ya mwana bandeko tozalaka na tembete ya likolo ya koloba te ya na likambo bayebisaka biso te se kwa ezali ya une vie après la mort. Moto ya mbongo bakundi ye abuo pia a se rendre compte que esika akeye akende na moto esika ya souffrance pe esika ya zali na pasi esika zali kolela aza komona Lazare. Lazare aza na maboko ya Abraham bato oyo basalelaki nzambe po bamema ye epai ya mokonzi nzambe. Me ye lokola azalaki na tendance na lolendo na ye moto ya mbongo il faut basalela ye abeleli Abraham. Abina Abraham tinda Lazare aya kopesa ngata mai ya pamba punga yao naza kumona bwale naza kosufri boyo kayan eyano ngo ezali somo bana banzambe eyano elekeli biso Abraham alobi mwana na ngai na mokili yo zalaki na bomengo zalaki kozwa Lazare pasi na pansi souffrance na souffrance metala sika wa ebongwami yo komi na pasi Lazare akomi na esengo pe lisusu likamoko ya monene ngana koye kosala eloko moko te zambili bulu moko munene kaboli biso na bino na ngambo bino bozali kuna ce qui fait que biso awa na ngambo ya nzambe tokoye epai na bino te bino pe esika bozali kuna ya moto ya satana ya lifelo bokoki pe koye epai na biso te. Azali ko insiste mpona ye Lazare aza toujours vale na mentalite na ye esprit na ye Lazare azali toujours moto pamba yango wana alobi na ye soki boye Abraham kende yebisa Lazare tinda Lazare tinda kaka Lazare akende na ndaku ya baboti na ngai kuna nazana bandeko na ngai misatu aloba na bango babongola motema bayali alakisa bango verite de sorte ke bango pe baya kozika moto awa te. Oh bandeko moto arisha yango pe azalaki na mwa motema me motema na ye ezali liye toujours na famille na ye omoni difference na bato misusu baza kosufrir te me kaka famille na ye indirectement bandeko ne ya libota na ba riche bato ya bamwaye lokola ye o bamesanaka kosepela. Abraham alobi
likambuyo zolo balangaye zali kiloa na mokili kuna na Moïse na ba profeta bazali bande kono basa nini bayoka bango pe babongola motema soko bayoki bango te soko babongola motema te ata moto auti na mokilio ya bato bakufa zongi kuna bakobongwa na bango motema ke tala lisolo ya lelo bana banzambe lisolo ya munene lisolo kitoko metoki kipe komanyola bandeko est-ce que kozana mbongo za lisumu non eza mabete eza lisumu te esengili tozana mbongo mbongo ekosalisa biso mbongo ezali serviteur ya malamu soko moto alobi na yo te kozana mbongo eza lisumu non oza eze erreur grave toza komona bato minene lokola ba Bill Gates baza na mbongo ebele baza kosala badonte baza kokanisa babola te lisolo mosusu na yo kaki akutana na vendeur moko ba journo azalaki kokabele ba journo tango ye Bill Gates akomi na mbongo ebele abengi moto wana po asunga ye voilà kozana mbongo ezali ngai kutu nalobaka kokelela kozana souffrance ezali sumu nous devons combattre la pauvreté nous devons combattre la souffrance yango ndenge tozali komona ata kwa na mboka na biso tozali ko lutter po pasier longwa ezaki toko nous devons combattre la souffrance tala peut-être pour na kosekisa biso kokamwisa biso mbala mingi so okuta na bato misusu lokola surtout ba Turc misusu balobaka poso mwindu wana ilfo tolongola yango tosilisa yango na mokili po ezali poso ya pauvreté ezali poso ya libabe bon wana ezali nango kaka lisolo ezali réalité te wana ezali nde bato balobaka me nzambe alakisi biso ndenge wana te bana banzambe la richesse est bien eza kutu kitoko me tango oza na richesse ya biloko ya mokili luka richesse spirituelle richesse ya bokonzi bwa likolo bana banzambe vie ya mandicité ya kolombo ezali mabe nous devons éviter ça yangwana moto nyonso esengeli aluka mosala moto nyonso esengeli ase débriller na vie na ye sauf ba malade sauf ba incompétent moto nyonso asengeli asala soki ozali komene vie kaka ya mandicité alors que ozali nzoto kolongonu eza pe péché tobosanaka yango te bato ya mbongo nazongela bato ya mbongo basengeli kotia mbongo na bango service ya nzambe pe au service ya bandeko évidemment ko encourager le mal te ba paresseux ba molasson ba oyo batambolaka pamba musana bango kotambola journée kolombo kosenga pesanga non ce sont des paresseux tokoye ko aider bango te tokoye ko sunga bango te tokosunga obele bato oyo bazana volonté ya kosala to ba malade ba bazali na handicap o bakoye kosala eloko moko te lokola pauvre Lazare azalaki malade azalaki na bapota azalaki na basituation difficile azalaki na souffrance azangaki meme $10 po akende ko se faire soigner mais riche azalaki indifférent indifférence wana nde ezali mabe tango biso tozali na mokili oyo ya nzambe toyeba te mokili yango ezali ya biso te po tozala bakolo mokili oyo a la suite ya yesu kristu esengeli tozala malamu na baninga esengeli totambola na baninga esengeli tolinga baninga esengeli tosalisa baninga esengeli tosunga baninga esengeli ntango ngai nazali na yango moninga akelela te tango ngai nazali na yango nayeba kosunga na ngai ya laveglete te nafungola miso nayeba nani nasengeli kosunga nakoyeba nani wana natala libota na ngai te natala bandeko na ngai te natala bato kaka ya mbongo te me natala bato nyonso oyo nzambe asali oyo nyonso bakoya autour na ngai mpe bakeleli pe avec discernement namoni te ezali ya solo
Narobi bien likambo ya discernement. Sinon, te kokoma kiboba, bato mokili bakoya kolanda yo, bakoya po okomi papa bonheur. Oyo wana te. Bana banzambe, awa tozali kotala Lazaro, moto ya pasi, mais azali riche na molimo, spirituellement parlant, azali riche. Biso pe toluka dimension wana na kati ya Lazaro. Na kati ya Lazaro, totala te, mobola biso pe tozala ba mendiant, tozala ba mendiant. Non, la mendicité za malamu te. Esengeli biso pe toluka kosala, toluka kozala na ba condition. Tozala besoin kozala ba millionnaire te, tozala besoin kozala ba milliardaire te, tozala besoin kotambola na ba jaguar te, tozala besoin kotambola na ba hélicoptère te, kozala ba vila ebele ebele te, mais tozala na minimum vital o esengeli kosalisa biso. Mais bandeko, po ozala na minimum vital, et singulo zana ouverture ya cœur, ouverture ya esprit. Yangonde eko salate to koka komona clair to kende liboso. Pe lisusu. Pona ko salisa, pona ko sunga, et singulo zala kaka na mbongo mingi te. Bandeko, pona ko salisa, et singeli ko banda na mwandambo yo zae na yango. Soko ozaye na 1,000 euros, $1,000, ozaye incapable ya kosalisa baninga. Bongo, na mwandambo ozaye na yango kosunga ndenge nini. Esengeli kosunga partir ya mwandambo yo ozaye na yango. Pona kosunga, esengeli banda na oya muke yo ozaye na yango. Tango to kosala ndenge wana, mokonzi azali komona biso, elima mokonzi azali na biso, akosalisa biso, akozala na biso tango nyonso, pe tokobota mbuma elamu. Bandeko, yango wana esengeli na mokili oyo tozala entre les deux. Kozala na mwa mwaye oyo ekoki minimum vital, mais nzambe aleka na dimension nyonso. Tango moni bonene bwa nzambe, ozu ya mingi, kabola na baninga, ozu ya mwandambo, ekoki na yo. Mana banzambe, mosusu pe, ata oza na pose ya kopesa moninga te, me mwa maloba ya kitoko, esalaka esengo, esalaka elengi, esalaka malamu. Eyano yo kopesa moninga, liloba yo kopartaje na moninga, repos yo kopesa moninga. Ba msusu bazalaka soko a mami yo mbe repos awa mbeli. Msusu soko a lobi na yo awa se comme si oboma kinde kona ye, se comme si osalaki na ye. Non. Na banzi tozali ba kretien, tozali ba kroyan, esengeli to longola. Image o ezali ko bebi sabiso, o ezali ko salate, esprit ya nzambe, bo moto bwa nzambe, bo longwa na kati na biso. Bongo na dimanche ya lelo, to senga na mokonzi nzambe, asali sa biso. Na makasi na biso moko, toko koka eloko te. Me na makasi ya nzambe, toko koka. To ye bakomiti ka epa ya nzambe. To ye bakomi abandoni pa ya nzambe. Toko ka lelo, to sambe la. Pona baye bazaye na bozwi ebele baza ko faire souffrir baninga toza ko mona yango ezala na kisasa toza ko mona yango différence monene bato ya mbongo balikosika kaka na mbongo mpe babola baza komona bango kaka bato pamba toza ko mona yango partout tambo wana bakomini okomona makambo nazalaki na baninga na ngai babele Tuyaki na kisasa, pona kotala mwa moke misa, nazali kosala kuna, na ba kujo ba kadri ya koede bato, ndeko wana mwa msusu tolobi na ye, toke ndeko tambola. Ngaye nazalaki okipe na ba maka msusu, ndeko wana ba zuye na mwa msusu, ba kitina simetieri ya kitambo, ba keye kotala karche kaluka. Nandeko. Ndeko wana tanga zonga yu na ngaye peri dobe. Nazalaki na posa kwa kanga koto. Na adipo na dinite ya moto. Na kwe kwa kanga koto ya ndengo na te.
Namoni bana misusu bazangi bilamba kolata, bana misusu baza kowele la binuka kolia, bana misusu miyoyo bazali kotambusa ndenge wana, bana misusu na mai ya bichatusako za koleka wana se ya simetie, bamaa baza kosokola bana ntango ya ndenge wana na mai ya ndenge na simbi moto. Bana banzambe. Na mboka wana bato ebele baza na sukuna. Bato ya mbongo bazali te, ba millionnaire bazali te. Mais bato wana lelo komona bango na ba église. Okomona bango na ba église ba boka kona ya qualité ya bango moko bato ya mbongo. Mais babola baza kosala lelo komona. Nzoka nde mbongo wana ezali mbongo ya peuple. Ezali mbongo euti na peuple. Mais peuple wana aza kosouffrir te bato ya mbongo baza na esengo. Alors moto ya ndenge wana. Amoni si bato pasi ndenge wana. Lelo akufi, boko osala mesi monene monene, boko osala priere monene monene. Eko change eloko moko te, po moto ya ndenge wana, azalaki na nzambe te. Azalaki kosambela nzambe po mbongo na ye mata. Ni azalaki kosambela nzambe te, po nzambe apesa posa ya kosunga babola, ya kosalisa babola. Tosala attention likambo wana bana ba nzambe lokola pe science occulte ekoti makasi na ekolo na biso na makambo ebele ebele esengeli kosala effort kobongwama yango wana baleki lisusu bayebisi ngai effort ya bajeune lokola na kimbanseke bazali kosala mpona kolongwa na kati ya souffrance mpona kolongwa na kati ya pauvreté voilà yango wana eloko tosengeli kosala yango wana bau babengi baeli du peuple ba député ba responsable ndenge na ndenge esengeli bobimisa dimension wana ya kosunga population ya kosunga peuple bajeune bazali avenir ya mboka. Soko ba jeune bazaye na situation te ekosuka wapi bino bozala bambongo ebele bana na bino bazanga ba situation ya malamu me bano misusu ya baninga bazali wapi. Alors nzambe ya solo asala na kati ya mitema na bino bongo lelo bana ba nzambe kosala nzambe ya biso tosenga ye asalisa biso azala na biso nalingi kosukisa mpona koyebisa bino te samedi prochain, na Rome, Monseigneur Ambongo, akozala créer cardinal, na place Saint-Pierre, na Kambwa Minene koleka kuna. Nzambe bokasi bonsoir Pambola, Monseigneur Ambongo, akokoma cardinal, naza sur akosala défi monene na Kisasa. Naza convaincu que ndeko oyo akosala makambo malamu na kati ya Kisasa yango na tosambela pe mpo na ye makambo ezala kitoko tosambela pe mpo na bayebanso baza na posa ya koluka nzambe bazali komipesa na nzela ya nzambe mokonzi asalisa bango balemba te bayebanso pe bazali kolela bolela te bolela te nzambe na biso azali na bomoi bolela te to perdre elikia te yamwana bana ba nzambe nasukisi lelo nakotombela bino eyenga elamu nzambe akoka kosunga biso banso akoka kolembisa boyambi ba biso totambwa na nzela ya malamu bandeko kobosana te onga na lobi soko oyo oza kaka na $100 oyebi kopartage na moninga te mokolo okoma na $100,000 ekozala difficile mpe opartage yango wana banda lelo na mwanda momoke kozala nango toyebaka kopartage nakotombela bino banso eyenga elamu kozala malamu merci. Oh, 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 oh